Ya Kisasa oyo eza bongo bana mapasa mambali onaleki na ye nguya nguya kitoko cobo na bino. Les boss, Philem Jacob Kivit, Mama Justine Takaza. Onana Takaza alo mwana wanza komba ye adore mpongo. Tranza mitango ikendaka, basusu bawelela, basusu bakoweya, basusu banyata. Aboni Bubur Iyondera, prothèse Bubur Iyondera, hein? Yoka ne babwakaka ye. Likundi prothèse Bubur. Nazoyimba nzimba, nabwaka mabanga te. Yana yaka yaka yo yaka. Obine. Likambo ate na luba oyibi yango deja mpo nde ozosala sangila. Oyibi bien likambo nali na ti oza oya na nzela na mosi ya motema no mpe oluba yango molika epema ya monoko na. Papa, na comprendre te. Olinga obwakelanga bajeton mpona? Nde nini oyibi nga aza bwakela jeton? Ntango nakoti oyembeli na mitya na place. So nalobi Bubu zila banda mkonini tata ya bino apesaki yo nkombo ya Bubu Iyunde, oza ko envie yango nkombo ya bato. Bino boyoka pisoni nga ndenge nayibili monani kuya yango bien na ndako ya libaya oyo bapiseli yo mbongo, mais oza oya monene na ndako oyo bapiseli yo ata mbongo te. Oza motema makasi, oza yo nde nini? Ozokela yango motema pasi mpo na nini? Mais oui, faut yoka yango motema pasi. Na ndeko na yo ta. Mais oza ndeko na biso te, nga mpe ya ndeko na yo te, yo mpe oza ndeko na biso te. Ozokata soni te, yo mwa mobali et puis tata mokolo etali yo. Te, luba moko mwa mobali te, tata mokolo kutanga mobali te, kanga mwa mobali, nga tata mokolo. Ozanga nde mayele eloko. Yo nde. Ata na ndako ya libala bapeseli nga mbongo te na ye monene, problème yango ya yo, nzoto yango ya yo. Omoni na mpango toza koluba bien te mpo na yo, toza koluba bien te. Ozanga nde mosala osala, ozanga ndoki te tato mosala. Ndoki akuti sa bayeba. Ah ah, basi na biso ukoti no mpe ukoti. Ah, faut même balobaka nini? Mama na bino, papa na bino. Aka osali ye bien. Oh! Nasepeli ndenge osali ye. Mademoiselle et monsieur. Osali ye bien. Qu'est-ce qui quoi? Bien, phénomène. Oh. Oh. Nkolo azotyelaka, tala fufu moke boye na age wa ngai, tala obi natali, oh, natali ye ngabi, oh, fufu ozotyela na age yanga moke boye. Okanisi epai na bango. Aza. Nde bozolasa mama mwasi omisu boye, bozobange nani? Akoma wa ndenge nini? Naza tena akoma wa ndenge nini? Kasi lowit bacharge ezanga ntina. Toza nanu famille, biso na biso bato ebele, mais abakisi so moto afoye moto oye na esusu. Abosani ke kolia na biso eza kaka Nana Takaza. Soki Nana Takaza te, boye tolia eza te. Yango wana mana na ngai nakoyebisa ye akata so boye, akata donc atika biso, toza motu makasi. Phénomène. Bombasi bamudeo bakomi na suka, alela fufu oyo batiaka ye fufu moke, mudeo na ange na ye akolela fufu. Et puis azomonga te aza na libandi vraiment. Et puis libandi yango nazomona ngo neti lobi ezalaki awa, eyi na mekuta epusani. Et puis afilage bongo nayebi, ah, azala afilage longo basango toli basango ya kala wana na libandi bapesa. Mokolo ya mudeo aza koloba yo kaka mokolo nyonso kaka sapato oyo, kaka sapato oyo. Nga alobi sikoyo aza nango kaka wana, sikoyo akosala nini? Yazala lipapa. Alobi sapato moko mwasi no alata, bana balata. Eumeli donc modeo moto aloba bongo aotonganga. Soki mwasi no alata sapato nini? Mwasi tanga alata sapato jamais. Olingo obomba mwasi alataka sapato. Nakendaki te, nakendaki te, nabina teste na te ya soki makambo esili, esila te. Na quartier. Na quartier to na lupango. Nde toza kotonga ye ata mwana moke te. Ah, botongi nga, bozwi nini? Tolobi totongi to tolobi kaka. Yokenda na. Phénomène, yokende, yo oyaki avant. Parce que yo oyaki avant, yokende. Yokende. Nga nakenda, nga bokutani nga na kiti nde nayibi bino. Nana okende, soki yo okende te, nga nameki bino moke kaka oyo nazwi. Bongo nakende nakoke te. Problème te, nga naozonga na palais. Nani aza te? Naozonga. Ndenge tozali na palais, nani aza te? Mais botikala na ngai. Lowi aza te. Eh, tika Lowi akufa mabe. Oh. Lowi akufa mabe. Nini susu? Soki bopesi ye concert te, bozanga ndeko ya bino. Oh, loba likambo ko. Mwasi ya Ricky awa te. Mwasi aza loba. Moni lukwa bino botaka nga matata. Mokolo mosusu nakoboma ndeko ya bino. Na kosala nini? Nakozonga mibali na nga kala akufa na attention. Ya solo? Oui. Mwasi azo bani bongo. Eh, lui aza faible. Eh? Na mwasi aloba nanga bongo ndeni. Et puis mwasi wana amonaka. Kanga ye. Ah. Ngai ayoki mposa nakende. Naza likambo fa nasala. Na opikola ngai opikola. Kasi yo kende na biso. Mais na oteka bino awa te. Oh. Bosco topanzana. Ome topanzana. Yo kende pa ba okenda, yo zunga nga kebui. Botosango na nzela moko. Oh, bokende. Derrière. Kindumba bino ya malate ekamwisaka ngai eh. Eh? Bazonga lelo te. Ah. Nga nde nayebele basi ya pemba ntango ya kala seke so osala kindumba fosombela ototo lupango ya pembe te, bo aza ndumbu, mwasi ya pembe ya solo. Mizu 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 atiaka cotisation te. Ye alingaka batie. Ye azalaka nango te, atiaka cotisation te, ye azalaka. Aigle. Aigle de Kawele, toujours mwasi ya pembe libanga. Toujours. En tout cas, borde kuta ba responsable. Hein. Ah, kitoko. Eh. Wana 22 heures kaka. Te etali te, nalobi kaka boza ba responsable. Tikala na nga te po nga mo ngai yo naki. Okay. Bo moto ana ide otonga aza awa. Te nalobi kaka boza. Kasi moto akotonga nde akanisaka bongo. Ngai yo nakei. Alati bukwa. Eh? Yeah. Akei. Akei. Mibali, mibali. Mobali ya. Ah! Oh mobali. Oleka likambo. Mibali yango mpi bazwa bino te mpo bokenda. Okoleka te, oleki tolobi eloko te. Oh, metu. Wa mokolo makasi, se respecter. Wa mokolo makasi. Mibali, mibali. Okofanda na otoleki mpe olobi na mutu te, esalo nini? Soki oleki olobi te, ozwa nini? Miko bokomo baka lisanga, mwa bobai boye. Hein? Bozo bato maya es. Tosoloka famille. Oh, ye mokonzi ya opakola. Sikoyo ya kuti biso tovandi boye motema ebebi ye. Bokomi na niveau nini? Aliaka na kotonga. Bobandi kaka siko. Aliaka na kotonga mokolo. Na concert ya bino te. Mais ngai deya bokosinga. Oyebi aigle benit. Omona eloko alati. Ake. Alati transparent na kolongo ya moke, amipele nyonso emona. Komona pa oya na eloko te. Biso alaka biso botikala na ngai te na kei. Mokolo wana na reke nazomona baza kobete na petit moko ya moke. Lete eza nzoko. Osali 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 lete okanga yo. Eloba na bonjour. Eh yaya. Eh, otikala na kaka na mboka. Luka te luka munene, luka te ndobo tya pambu te. Olingi bokanga nga na pambu. Non. Bobwaka pena, bobwaka bale na mai, bokanga. Nga bokanga te bandobo wana otyeka ndobo mwa pambu moke, nga mbisi ya zoba. Na nalia Ale, nasutuka na likolo. Osobokela nani yo? Eh, yaya. Mwa mobimbako ti sili yo totongi yo te. Eh, yaya. Soki balobi botongi motu te, soki motu nde azalaki actualité ye. Bakende na yo. Oza na actualité te. Toyebani. Yo to totongi yo eza koleti. Nde bofandi kuna bokofanda nie te, soki moto aleki botikali na ye. Te, biso totalaka mpe. Soki oza na actualité wana omati minia minia. Mais neti ye paka Louis aza na minia minia te. Yo kutu sala makasi omata naza kubendo mutu boye mwasi alobi aza na toilette nani oyo acreye alati file aza na toilette mizu iluku te minami comprendre mizu susi na ye alongola nde kiti kuna aya otya mizu na ndenge abete yaka to afani yaka yaka na okobanga te oya po bobenga te na oya po na intérêt. Tala omoni eza ndenge ya Congo. Na Congo soki ba uvandi ubeti kumba mutu te. Seke oza mwana Kongo te. Yo biso baza kobeta lisusu na yo te. Seke mpe ozalaka te. Botika te, Mbote. Tata pambola nzela nazwa eloko mono busani. Bakangaki ye sango ya mabe. Bakangaki ye sango ya mabe. Ozwi wapi? Abimeli wapi? Asala mete. Communion wana nani? Balowi. Tobana balowi. Communion ezali te. Wana ngai. Bakalowi. Nazali wana mpo na service na bino. Lupango mpenza ebebi. Trop c'est trop. Nini ezoleka? Kotonga nayebi te oyo eza na maladi ya kotonga to ndenge nini. Batongaka mpo na kotonga ekolo to mpo na kotonga libota. Soki ozotonga mpo na kobebisa ezali kotonga ya mabe. Ah, yango wana nde oyo ezalaka. Esengeli kotonga kasi mpo na kotonga na ndenge ya malamu. Sikoyo mpo tosilisa kotonga tosala nini? C'est ça. Solution yango oyo nayeli bino. Kobanda lelo, yo, ye, na ye, bino nyonso, mpo songisongi esila, bokoma koloba kaka na français. Olobi? Bokoma koloba kaka français. Ekodimine kotonga. Français. Bomeka, bomeka mayele napesi bino. Basali elele ya kozwa mbaka sango eh. Buzwami. C'est votre faute. Vous êtes donné. Ouais, vous êtes donné. Vous êtes donné. C'est midi. C'est quelle heure? C'est midi. Ouais, c'est midi. C'est midi. C'est l'erreur. C'est midi. Ok. C'est midi. Ah, mais oui, parce que j'en ai maille. J'en ai nassé. Non. Ok. Non, par rapport à. Quel... Non, ça c'est Lingala. Non. Ouais. C'est dire que. C'est-à-dire. Bon. Pas comme au Parlement. C'est-à-dire mais, quoi? Mais si je me rappelle, à l'école, j'ai parlé français. Ici, je vais parler. Non, ah, oui, nous nous sommes. Français. En français. On parle français. En français. Ayoki, donc, Rabatami. Si vous vous. Bon. Si nous vous. Ah, si nous vous. Donc on peut mais c'est notre votre lait. Voilà, Matassa. Mon Oh mais pourquoi Matassa? Non, Matassa non. Non volé. Non, Matassa non. Non volé. Mais c'est il est comme il est comme un bordure. Landalanda lokola likambo batia nde te ya nanga bwa bien ndeni basi ebenga nga to ndeni oyo mobali nanga atindeli nga mwana bino landa ye aka nati nake suki nake soki mpo mobali ye soki nake ba nani ye omoi place nayaka ke mpe sikoyo osanga bake no mama ya mpo bacamarade nake na mpa mobali moko te oke nanu te bonjour nabi e ndeni bobeyanga te bato oyo bakotisa lopango na biso naza biso couple wana koswana matin midi soir nga mona bamilobela bauta na wapi bauti na zamba nini mpo bosipota makelele chaque jour bongo mwasi yango ndenge baforme na eza bibiela batetela ti otali mwasi bo faux chéri nga binzambe na ngai soki base oyo ezalaka epa na ngai bato ya kongulu tokomatisa miniature mpenza bango wana mpo actualité ekozwa par rapport à forme no bokangi kaka photo totyongo na nsima photo ezo défile omoni biso awa nazo barefi nini yango Masolo nyonso tu ya mokili tokosola yango na lingala mais oyo etali kotonga na fiance français nyonso na français donc nde nayebi ofana bandela ouais so olingi totonga koloba na français. Oh. RTP. Rectifier. Oh. Ayoki français Rectifier. Rectifier. Pourquoi Rectifier. Hein? Pourquoi tu me suis comme ça? Rectifier. On a un problème. Marie de moi. Envoyez-lui. Ok. Siré, moi. C'est que ta mari. Oui, maman. Non, c'est le frère de Samari. De Samari. Ouais, le frère de Samari. Marie de moi envoyé lui me surveiller. Ok. Parce que Marie pense que moi aller chez Marie d'autres. Ah, voilà. Ok. Mais t'es mystique, Ouais, toi. tu vois, non? Ah, c'est toi qui Hein? es là. Je suis avec lui. Eh, c'est pas Marie d'autre. Ouais. Voilà. Eh, dans notre maison, il y a. Elle est un corbeau. Yakale, esimba. Esimba te. Bomonaki ye te ntango abimi na nsima. Tala, Mais tala, en Loïc, français. Loïc, je suis là. Yibi, ah, non, Tala, non. faut pas me tonga, je suis là. Kasi Loïc, oyo mobali atindalaka ye je na suis là. Son mari a dommagé des. Chérie, je suis là. Répète en français. Au moins, qui est en français? Nous, hein. Ah. Ah là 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 là. Là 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 là. Eza mbondo te. Aya tokende mpo tozonga epai. Eza mpe te keke komo aza wana soki ayoki biso totongi na lingala kofuta mpo kobotisa. Non, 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 non. Fiancé. Français. Biso tondimaki yango. Ah, biso tondimaki yango bongo. En français, c'est que ça va. Ouais, ça Eh. Prononce en français. Oui. Ça va. Comme les soleils Nous. se lèvent, hein. Ah, ça s'élève aurore. Et ça Nous, Avec les classes. engagés comme ça, Oh, avec le monsieur de Rome, chaque matin. Hein? Robin. Ah, non, non, non. Na lingala oyo kobani mundibu. Te, moto aza kozata Rome. Babi, Ah, eh, Robin. ok. Ok. Le monsieur de Rome. Le monsieur de Rome. Non. Non mais doit limiter hein. Ah, en français. Ebele koloba eza Lui, il est coupé. hein. Te mpona Yes. français. Il est coupé. Avançons, avançons. Ah, Diego. C'est-à-dire na lingala koloba na lingala koloba. Aloba te. Je suis bien. Ah, il est bloqué. Ah. Je suis bien. Ah, ok. Ah, Mon deal, mon Parce mon que, gros, mon gros. moi, je suis la surveillance de madame. Agafé, Ok. agafé, c'est agafé. Donc, mon yaya Eh, Aïe. m'a délégué Ok. pour, Oh. Pour des corbillards. alimenter, non, Ah. pour alimenter Corbillards. sa chair. Non. Ok. Pour gagner. Ah, Pour alimenter sa Ah, chair. ah, combien de corps? Ah, pour alimenter. Ah, ouais. Tala, omoni elo mosusu mobikisa bosani hein. Fallait se façon andeni po bafaçon bakoloba bokosa. En français. Azaka na kolongo bien mpena te mais oyo aloba na oyoka bokosa. Eh, bokosa. Mais il est en train de. Parlons. Eh, pardon, nous parlons. Lingala me manque. hein. Français, bon. Lingala me Diez, diez. manque. Eza pasi pa pango. Moi c'est kitoko boye C'est ça. toyana na pa. Ah, ouais, Lingala me manque. Ouais, c'est quoi ça? Fanta mobulu. Yo remplacer Nous avons Yo bakoli ngo na gombe yo. Yo soka yoka ba bakoti. Mwana lingala nani na Gombe? Ba- ba- Baninga ye na bapembe na bango baza na bavile barestaurant. Ye pembe azosilisa ngo kaka na kati ya lopango. Loïc. En français, Loïc. Mobali Mais na français, on peut koloba. Tu parles en français. C'est que tu, Loïc en Oyo français. nzoko mai. tu adresses. Hein? Bana ya Kisasa oyo eza bongo bana mapasa mambali onaleki na ye nguya nguya kitoko cobo na bino les boss Philem Jacob Kivit, Mama Justine Takaza. Onana Takaza, alo mwana wanza komba ye.